projet to koningana te balobi tango koti awa otikali mbala moko na Congo Conscient TV. Vous s'abonnez massivement balobi awa information to ça politique, théâtre, musique en général tout ça avec lui-même les boss. Bojo Kongolo 001 balobi 001 Bojo Kongolo balobi non y a pas toi y a que toi hein. Congo Conscient TV ya monde chaîne ya malonga to ningana te to zala kaka na koyemba nzembo yo onaye mwana mama na koyemba shinesi oeba tinango namelaka te nameki komela pona lamwa nalangwi te nabimaka te nameki kobima pona yo do tikitia en tout cas kutimela mamba festival wana ngolobela mo penza te mais isaka de pona lobelo pona tel sabayu maki ayo bakanga trop onai papi tamba na delvo awa les seules missions à salon bete so bien sur les bananes nini festival bon festival na komati les seules missions à salon c'est bosso na delvo et la rangée ouais c'est l'orchestre na fandisi ah bon ngale mapenza ah tu vas ngana vient na matade oh l'idée si quand on le bat tous en écran ba te bele ba otala biki bana delvo bana ipin bana pigeon bana ngalema mobimba komino makalema baza pe scotché na concert ba otala ba elma mbo donc ngalema bozaka yona tani oh papa ono bomba na pa ono papa na biso Adolphe oh ba mission so bobeta kina bango festival ya papi tamba bango bazate bango na ngalema te bonga na jamon mbote bandeko balandi ya solo esengweza na mitema na biso na koyeba ete bozali penza ebele na tina kolanda bongo manaka na bino mokolo malelo kati kaka na Congo Conscient TV o tokolobaka tango nyonso etelemi na tina ko conscientiser kola musamakanisi pe bongo kolobela actualité ya solo Congo Conscient TV pona bino pona ngai pona yo mokili mobimba toza wana oyo nyonso azana eloko kolobela oyo nyonso alingi alekana tando na biso ya solo bikoka na biso to ba porte na biso ezali bongo profondément tokutani susu pona mbala moko na kati émission na bino tolobela ngo tokolobaka tango nyonso oyaka pona kolobela actualité pona kolobela o ezotambola malamu te o esengeli tolobela ya solo tokoya lisusu na plateau na biso na tina ya kolobela ngo o liboso ya elobeli ezali bongo wa bino ndeko ya tango nyonso kutima yala kaka na kati ya Congo Conscient kasi tozali bongo na lisungia na sima ya bilili lisu likolo lisu opus mwana po bilili yeyo oyo yokaka yende penza to sunga biso bozwa biso elengi pe kitoko boye na bandako na bino ya solo tozangi pete na koloba merci to pe matondo na bino bosunga biso tango nyonso na pembeni to pe na musika na moni bongo na Canada na Montréal to pe na Québec bojo kongolo yenga masolo ya kati masolo tozo beta masolo oyo zo sala toujours kitoko makasi ya solo simba biso ka ndingo zo simba biso pona nini te yenga coupe du tour d'Afrique balobi mikolo comme tour du monde pour de par le monde azana biso azo soutenir biso pour anité longo qui m'appelle anen ya Rita Yimbu Kuita pour anité Varden yenga tendresse yenga Toussaint yenga bino nyonso bolanda biso na Congo Conscient TV famille yenga mobimba pour anité famille ngunga bozana biso elongo matondo mingi na bosani pété fondation Congo ya bwanya pona bilenge ya bwanya mobimba bozo sunga biso matondo mingi ya solo pona lelo tuyambi lisusu pona bino pona mbala moko leader Shabani Ranks ya vibration eleison na yene to kobeta masolo ya muziki balobi muziki c'est muziki pona kokota na siki toke pona kopesa bango mbote leader Shabani ouais mbote grand journaliste akuti mayala exactement na bana Canada nyonso bana Montréal do secteur na bino ya mwana bana Calgary quoi finalement bojo ko yenga secteur na Kaita voilà leader Shaba salimu ntango bala suka to yaki okutana esika bo repetaka lelo to monaki kosala bien to yaki okuta penza nesika oyo fanda na parler na yo na ebite makambo ezoleka ndeni ya saba confirme ouais en tout cas makambo ezoleka nango bien à part rande tous na kati ya kulu dimba do ça veut dire que do on a kati ya couffage ils vont concentrer dans d'autres on l'a appelé ba plan itake d'autres bosika na nimo ya kusika quoi pour na
banga moi confinement au doit ni baba qui to répéter penza ndenge to répéter wana te pour tout ça maloba mukonza mboga kwa monika ni do to anga stand by yo monika ki to anga stand by yo toujours respecter comme maloba mukonza mboga kwa en tout cas à part ça très bien. Voilà, leader et salut moi tango ou les sous na Congo conscientivité na chaîne na bisoté au sala sous bien bande ko na biso ba sabona ki mbala sima o balanda ki ba émission na ote ba concert na yo pour rappeler to landa ki na ba concert bo betaki na festival et puis mais tout ça pour ça to ba sous parcours na bino bande ko ba lando ba bioté o bisa bango parcours no za ndengi nyo bandi musique wapi beti wapi pe lelo yo ozo beta wapi malo bana ouais en tout cas bana monde entier mobile mako donc ils a artiste na bino Chabani avec sa fait de guerre donc dernier fils de King Kesser Mineur donc on a zala qui na Victoria il est Santa ba mo grand pote King Kesser Mineur donc si vient d'ailleurs biso do to talaki donc la nouveauté quoi donc on vient écouter biso na 2009 donc na beti penza na Victoria na beti loko là ba 9 ans quoi beti ba 9 ans si vient d'ailleurs les sous pas grand pote vient na joli baki amène qui win dans les secteurs na ce zali quoi bala maman do ya maman isbibel quoi et c'est que na musique bozali na zala ki wana to bosser to beti pe disque ya ki wini mais malheureusement que la petite le lobe do to zela ngo pe bima na moto yonga pe na monika bon ko to bozela zela mukumo sasa nga mukila take nga pe bataleza na ngo belé quoi na ko fanda ka tena ka maboko yonga pe na salaki moi reculer premier sauter na minute na kati ya masolo dans sa carrière solo na ngabo dans un mouvement na ngaba musicien na ngaba donc beaucoup de idéologie quoi voilà voilà na mouvement na yo ba musicien na yo to ti ko ka parcours na olobi betaki ipa King Kesser Mineur et puis oui sous pas aller na joli mobia la betaki ki wini oyo penza yo kana ki kasi mutune zali na King Kesser Mineur to be na Victoria Eleison betaki lo moko na ye moko King Kesser to ezalaki ka ko bandaki ko répéter to ndingi donc ouais grand pote King Kesser Mineur biso de kotaki ndingi ba papa wemba ba kofelo mindi basalaka bala malongi papa ba do nani kofelo mdasali ba mineur quoi King Kesser Mineur basalaki kimfuka si donc kimfuka on ezaki mouvement ya sika o mineur ngaka bimisa na kati ya monde batimbola de monde batimbola baye ba biso na zali ba 6e chanteur na kati ya kimfuka na donc biso pe do to aller na album na biso o eveli nga bimisa biso zaki match d'entraînement. Le match d'entraînement on a do via baptisant na kombo ya grand pote pe ya sonam Dido Yongo chanteur penza via no china mtibi zaki ngayo pona nini po ndingo bandeko yemba lokola Dido Yongo to ezali kaka po na ebite ezali vraiment po ndipa ko na yaka penza na ba na ya penza na ba biloko fait que ça ndo luka de ba vibrateur ba pentatonique wana o ba chanteur msuki bazali na monte na penza via mona yiki lo mozo boulé kati sana fa baptisant na kombo Dido Yongo on moniki to concentre qui to répéter peu trop à un moment donné vieux voyager dans un pays de maladie et puis quand on peut salamaki à kitiki ni disi simi en tout cas donc ils ont peut-être moi temps peut-être le pays vient négatika biso quoi voilà ndenge to lobela ve négatika biso est-ce que souvenir nini ya malamu oyo zo bomba pona King Kesser en tout cas vieux souvenir malamu pona King Kesser Mineur souvenir ezaka musala le souvenir à bien quand on vient l'accent ezaka musala boulot penza ya omoni ki lelo boulot on a nango omoni ki bonjo ko ngala sepela na ngai do balongo ki mabel ba sepela na ngai do ba vena nga ba riff mutanga ba sepela na ngai ba gelo vie puis ba sepela na ngai à travers a boulot on a sala do souvenir ya malamu ngona pe l'accent pe ndenge ni misia botel maliko podium tout on a pe kontaka do yango na ka ni souvenir ya malamu ya ngona l'accent voilà leader Chaba ozobeta musique est-ce que na kati ya musique ozobeta ba ambition na yo ezani ba idée na openza na musique ozobeta eza vraiment bon ba idée na ngai penza zaki na beta musique mokili penza eyo kangai ba idée na ngai zaki un jour ngape na zala pe grand na kati ya mbogo Congo na simba pe mboga oyo lokani na moni ba vie na nga lokola ba masa na nga en tout cas ngape na zala pe parmi ba grand ngape na zala pe grand quoi
kati na moko suye na nga penza na bongo nasala pe mwa nene nzambe soka suyinga nasala pe école selon ma do ba idée na nga beleni zala voilà Shaba Ranks tozuko ba na émission na biso to lito yeba elongo na bande ko balando bazolanda biso na moma oyo tango betaka musique idole no ezala nani nani penza inspira kayo osala musique malamu bon idole na nga penza don na nga penza ni na zaboy don na nga liboshi za na ovi na nga Serge Mabiala ve na nga Jino tilo mana koma chanteur beza ko na vie na Jino Serge Mabiala ve na nga Delvo quoi le Serge Mabiala ne monte inspiranga après sous idéologie penza ça penza ba vie na biso de ba papa Taboulay paix son âme de ba Kale Jeff ba vie na biso kala wana penza après tukiti ba descendance ba kinkesa mener ba idéologie na nga Yesu ba fait na biso redi à Miss idole de ba idole na nga penza ba mwana penza o penza na maso na fait na parler na yoga bango de ba inspire nga penza de ba idéologie bien quoi leader Shaba toyebi bana ebele oyo kinkester a forma ndenge ozolobodeki na ekole wana batikala na mwa kiye ata soki olandi elobeli na bango soki olandi elateli na bango soki olandi eyembeli na bango est ce que yo mpoza na eloko wana kati na yo babake tel père tel fils wana azalaki père na biso ti lelo Shabani lelo na badelvo mpe partout atianga mpe ka eza mpona évolution wana azalaka poete wana azalaki makaka poete po alobaki mona kokufa okomprendre nga mpe mokolo ya daya mpe tomona mpe evenema esalama en tout cas kesa eza na nzoto mpenza wana mpe aza mpenza père eza na nzoto voilà kikester eza na nzoto wana mpenza aza père ndenge elobi leader Shabani Ranks tozo rappeler mpona bino bozolanda biso sur www.congoconscienttv.com toyambaki mpona bino mokolo mwa lelo leader Shabani Ranks ya vibration eleison epai wapi na ye tozosola makambo etali bongo miziki ndenge kaka tokoloba bolemba te kosabone na chaîne na bino oyo ezali bongo Congo Conscient TV epuis bolemba te mpenza kopartage video bozotala lelo oyo yango nde ezosala vraiment promotion na biso leader Shaba tozopusana kaka na kati ya émission na biso est-ce que okokotisa biso na mwa bu ndenge olobi ke emene atikela mosala ozanaki ye kati na yo toyoka ata mwa ntswaka ndenge moko alobaka yango mwa ntswaka batelespectateur bazolanda biso bazwa mwa ide bon esepta na bato tu bolanda ngai monde entier oyo mpenza ya lifanto mpenza bosani te bagelo vip baza na bapanama bosani te barifutanganga bamasanga badiezola London besekta ya musika bozali donc nzembo na oyemba eza mpona naorapele oyo eza pote banzembo nasala tese na kati ya victoire bango eza banzembo mpenza mwa vie mpenza akocanga mpenza nakoyemba nzembo oyo mpona ye mwana mama nakoyemba shinesi oyeba tina yango namelaka te nameki komela mpo nalangwi te nabimaka te nameki kobima mpo na yo donc tikitiatikite wana eza esecteur na bino balongoki mabele kua esecteur na bino wana voilà leader Shaba tozaka na kati ya émission na biso mosala oyo poni toyebi eza mosala moko ya pasi soki eza mosala pasi puis toyebi bato bakosala rage musique kosala rage faut simba mpe na kisi so oza na magicien moko boye bosolaka na yo azosimbo na makambo oyo bosimba to ndenge nini bon musique ezaka travail kisi ya liboso donc eza nango kisi te eza kisi te musique ya liboso eza travail le kisi mpenza ya musique eza travail kuma na yeba do kikesa la sopo do nzela ya nzambe mana chrétien do asambelaka mpenza ke na bokukaka na mabongo na se nzambe en tout cas concert tu na beta na disque na oyo naoprépare oyo en tout cas na kopesoka do mpo bapaster batie maboko apres na lankango donc eloko ezaka nde kisi ya musique yaka travail na œuvre na mpe ezala mpe bien c'est tout voilà leader Shabani toza toujours na kati ya émission na biso toyebi toyeba na temps oyo ozosala nini est-ce que ozoprépare eloko moko boye mpona bafane na yo o depuis tokoti na confinement makambo yango mpe bapemisaki yango mwa moke epuis ezwi mwa ntango bayoki yo te est ce que eza na eloko moko ozoprépare mpona bango to bon journaliste ya moko
donc na saka bango qui n'a préparé Maxi Single on donné de la bosse ni sous de passer au de l'émission Maxi Single ils ont 4 titres donc ils ont bien affilé quoi donc titre album de titre Maxi Single album bien affilé voilà donc bien affilé ça veut dire que donc il s'est signé donc nzembo peye ya qualité nzembo mona emeli kambo ta bojo ko na kati ya titre yango za arc-en-ciel d'amour voilà na deuxième titre za rêve d'amour na nzembo moko na emeli super pitamba nzembo moko susu eza ya longo ki mabel quoi voilà donc na générique moko nezali moko kama bulo pine salami bozonga penza na ba idéologie penza pe na sangisi mo ba nzembo ya kester na tipe na kati ya rêve d'amour boyoka penza ba idéologie penza. Voilà. Vous avez bien affilié na ba propre effort na yo moko to za na batu moko boye to structure moko boye to pe mutu azo aider au salama mwana neso. En tout cas na bandaki yango mo mukie nga moko ne na zape mutu penza soutenir nga do isa penza na obo santé za bonjo ko yenga yim do soutenir ngai na likanya dife papitamba mobala mane litamba pa basindi bonde batinde ba soutenir ngai donc bonjour Congo est-ce que vous allez bien secteur na yo donc yeli ndo soutenir nga penza na pona sala ba œuvre na quoi na papita mo donc ka bon de wana voilà bien affilé ba fan na yo et partout dans le monde bas la mokan bon nzembo et comme d'ailleurs presque à la fin mais nzembo bonjour Congo ne mutunde et maniposo donc la minute de d'ici là na ba 7e mois ada donc ce qui était ba 8e mois de ba rozo est-ce que tu reçois moi avant vous na bandeko ba chance de retard la émission les pas autant moi avant vous il y a arc-en-ciel d'amour quand de moko et puis ça t'a mon plaisir arc-en-ciel d'amour et ça bon plaisir na yo moko au pouce bilili mwana mpuye yo quand ni moto ba image pour na yo pe lisusu mukolo nzembo balobi le PCA de la fondation Congo ya bonya pour na bilingi ya bonya bojo Congo yenga pour na yo pe ML maman mokonzi pourquoi pas fondation KB3 Mobimba au Bota la biso leader moi extrait arc-en-ciel d'amour et ça la biso bojo yo kinga na sango ya mabe yo talise pamba bojo kongolo soi-disant yo mopanzi nanga si c'est vrai belo zalaki awa nakotanda ko ça fait 11 mois à peu près une année présence à bojo ikele mwasi nini akolinga zanga mobali alinga ponga ina ndima nazanga bojo kongolo na bolingo balobaka tokomaka nzoto moko oyanga komi enemi kos nayebi te wana biloko ya voilà na beti maboko na beti maboko na yebi na banda kupesika bozali bo beti maboko po nzembo ezali vraiment kitoko makasi leader tozo atterrir vraiment tokomi siko na bisika marabango eza tobetano lisola festival ya musique ya cohésion nationale bozalaki ebele mais botikalaki nombre moko na finale est-ce que yo pozwaki chance okoma na finale ya festival tournoi musique bobetaki misala biso na lisolo po tozoyoka et puis toyebi te soki esuka ndenge beta lisolo bon en tout cas kuti mayala ba festival wana na ngolobela ngo penza te mais ezaka bien mpona lobela mpona talisa bayumaki bayuma bakangaka trop ngai papitamba na delvo awa le seul mission wa salo beta soki na lisolo banda ndenge nini festival bon festival na komati le seul mission salo orchestre boso na delvo ezaka ngai ouais na salo orchestre na fandisi ma petite na ba te fait en tout cas tout ça na capote de tamba tout ça na papitamba tellement que delvo na biso bandoki baza trop bali komona te mutu azwa makambo esali ba mutu mapasi ote gapote petit wana ayemba wapi nana gapote pe tellement pe aza mutu mo pe abomba na yete atalisa ata shamani tala boye ngabe ngabi ve ezaka makambo yo neza kololare salaka ni mutu mana yo ni festival wana ibanani a cause na ngai pena d'autres bana pe festival pena beta bango comprendre zoa ki basanga na bon de bon baza orchestre ngati ko yema na orchestre zoa na longwe victoire pas jour mobile na memi penza équipe mobimba na
beta mon festival depuis la bande tous à la terre babi yo bandaki et bandaki pas na yo pour faire que kuto na répétition ça bon aussi mais à proposer festival et bande c'est ça mais yo toka ki babi le na quart de finale papa premier na beta ra ba 97 mais na habite possibilité là ça va premier on baza combien na premier na festival là wana ba premier lukuta wana ba premier lukuta na beta bango ba 97 ba 98 wana ba point bando côté oui pour ça premier parce que Nathalie que niveau na ngo za ba niveau ba festival wana te c'est PC ka grand point de temps pour na boya na ngo pour nga na mission concours te quoi na mission na beti na grand point de temps que c'est mené à masanga nsusu de ba Ronaldinho au point na parce que on a pesé bon Nathalie ya bon dimension na ngo na te tika ta pesa ba ka devoir pesa ba ka devoir tipe na moi avec na makambe beta na moti c'est mais leader ozo échapper ma mususu ko bali et comment kiti na ba mamba ba studio ba mino ba studio ko beta ba nzembo ba mususu ba ina ba nzembo mususu ba ina ba nzembo na ebite yo place wana ko beta nzembo to beta nzembo de si magi chaleur ya bande ko artiste bazaki wana kasi ya wana episode de capote kuti na episode ki capote a soutenir na na studio anda mwana PV abakisaka pe yo na futa pe studio bonji ko mo pasa ni pe abakisaka donc na studio capote mo même mamba studio ngande capote ne avec tellement on a talent makasi ne a futa na studio on a vidéo na ba plan na a scène na ba clip les biga de nebeza mais maman ya bon on a bien. Voilà, toujours combat toujours une émission na biso toujours botika la brancher tozana Shabani Wanks ya vibration et Leyston na yede toujours sur là vraiment concernant musique ou yazobe tapé ba mission na ba idée ou yazana musique leader Shaba lelo yo ba jeune ba komi ba jeune leader to hormis ba o ba bandi ba c'est déjà ba 10 ans de carrière to kotanga komo ba fali ba faire mais ça ba jeune ou bazoya bazo monter en puissance na kati na bango nyonso wana so ba fait charge ozwa 6 musiciens ou ba osa musana bango bien yo ko zobana en tout cas c'est talent la bana moi il est surtout en tout cas bana moi tu dois ça bien kini Congo ezana moi ya mutu nyonso mondo tout ezana mutu nyonso ça va musana bien en tout cas ba fait l'épisode en tout cas coup de chapeau na fait na fali pourquoi fait na Chetan Nigola pour ba quand porte relation déjà ba compta bango de bon déjà de rien à dire de l'obligation bango pour bango déjà de ba salada pas moya makasi ba chibe piana le plus peu bana bango toya voilà ba inosa bazawana kujino ça va ba guess mawete donc tout le monde sur na ba rebo ba robino mundibu moi le quoi moi c'est de jeunes frères na bien affilé en tout cas et c'est ton est-ce que ça y a pour nous aussi dit en tout cas ba ya penta le mot tu as B6 na on aura bango tout wana et apparemment leader ils ont dans qualité et puis na polémique au chano musika mais ça c'est quoi balobi bokie bino nyonso ba pour na peut-être oyo ako représenter bena Congo na musique ya Congo pour représenter Congo libanda ki kozwa drapeau à Congo pour ici en libanda banani ko ba kosala fiata ki musique pena artiste oyo yo monique ye soki ba memi a olongola Congo so en tout cas musique baza et ça on va moto na to pese bon baza penze belé donc tout le monde ba robino baza wana robino Baguez mawete ba inosa apa on a ba fait so do fali voilà wa to che ba mwa pa ko ba sa keja ba carrière donc Baguez mawete ba inosa ba do ba ne ba so na Congo leader ba bina filé ba ibato piano point donc on a na minute yo na yo ko donc inventer te pour bango déjà ba c'est da pas moya de makasi ba pona nga ponga no ba de ponga no de ba kinga te fona zo do fonga ba de ngape fo ba yo ka ngape de ngape ba mo kontenga si ma solo mais pour l'instant ba ma sandi ba sa musala te voilà jusque là le leader il donne na yo na musique ou inspire ka yo ou ça que so landi musique na ye a peso pe ba nzela moko parce que ça na idole moko na kati ya musique congolaise mais déjà dans cette émission déjà na ba fina so ba de musique tolobi moko ozwa moko o eza pena ki ye so oyoki mema ko pena na balini oyo pour santaraki place yo fofanda yango bon ozwa ra moko mais le roi vient na fali pour fali peut-être na séparer pour vient na
mais non on va mon retour ba na ba idéologie na biso ba ba dilelo on va faire na fali pour ala ba mélancolique mo boye de na championnat à des gars au somo de somo na moko fo na vina na faire gola de wana penza ndi na asema yo ka bango marka mais na bossa ni c'est maestro pe keba maestro sous des gars Focus na Gogan et c'est que nous voilà tout qui tisco sika yo fandi na contre oyo zali tout ba ngali mapoza na ngali mingi na minza est-ce que ba jeune ba sa musique le quoi yo bazali ah bon ngali mapenza ah tu vas ngana fait na matade oh l'idée sika na koloba to za na écran ba te ba otala biki bana devu bana ipen bana pigeon bana ngali mamundi ba komino mangali ma baza pe scotché na ko set ba otala ba mambo donc ngali mabozaka yo na tadi ono bomba na pa ono papa na biso Adolphe ba mission so bobetaki na bango festival ya papitamba bango bazate bango na ngali mate bongo na jamon la bongo wala ba bande mais si c'est tozana itando tango lobela jam bango baza bana eza pena na niveau ni mana beta ba question mene bongo ne ba beta tuna bongo na ba pa kuna bongo ya tuna bongo na na beta pa grand pote qui que ça mene eza misu baza wana ba utana ba wengi beta ba misu baza na ba beti déjà na ba orchestre mais bien sûr yo beti no pas mené ya oui mené ya tebi mené ya tikala ozana concurrent na musique na biso mais est-ce que yango la si que yo za papa na bien na papa te mais na jamon na bongo te na chant na yundusa bazate no yibanzi baza bana ngai to aka na fe na matadi boy bongo penza na bongo na konta bongo te bongo ba bana boy ba bana Mwantswaka ila saki ba bana Mwantswaka ila saki ba bana obimisa pena ba melancolie wana oyo leki nazalaki ya kolala pongi te na miso manga matoi seko libanda ozelaki nakoya bolingo bomwana pasi kobomba na baboti réseau ya kozanga budget vraiment tu es belle oh na chambre na nzoto na defisanga mbongo na koma mosali na ya katakanga ta salaire wana za nzembo bozongo kala te rêve d'amour wana nembe na mututi mais nembe ka rêve d'amour o ma bozongo ve na ngai na biki rif mutanganga ve na nga café mutalombi ba donc vieux penza o ma de banakata parigo ba masa ngelo VIP Diezola London agence solo wana za nzembo o ma de la délier tout na kati wana la bossalité ba dans tous les victorieux tours descendants voilà Benabino yeyo donc dernier fils de Bino yeyo en tout cas rien à dire quoi de boyo rien ba tsoka en tout cas merci voilà leader Chaba est-ce que oza yomoko la musique au salato oza na orchestre vraiment déjà ils ont organisé ozo beta na ba musique bon on a zana orchestre on répétera wapi et puis ba jour nini bande ko balandio ba na biso ko ça bon na répétera na ba oyo na vibration donc vibration pesa adresse na oza na commune ils na Delvaux ils na commune Ngadem ils na Delvaux donc ils na balabala Vunza donc numéro 2 so boye penza wana chaque jeudi tout na répétera wana bien matos donc nazana penza mouvement na mobimba donc so bingo ka de banzembo penza ki ya grand pote qui kese mena boya wana en tout cas naza penza na vibration chaque jeudi so ba déconfiné makambo yo ni na zomi sko ba répétition chaque jeudi penza un instrument na vibration adore de na banda de 10h si 21h na kati donc en tout cas ba tout bana posama do ba soutenir ngai Chabani yeyo artiste na mino yeyo na mona posa soutien na mino ba tout ba bana mboka batu basape ana Congo awa en tout cas na tenia posa soutien na mino donc bo edenga penza babi cette moi ce que les longtemps mais ce qu'ils ont déjà 5 10 boy en tout cas et ça na penza bien donc c'est leader na mode confinement au docteur ba bozo travailler ata na parler ba travailler zate pour na confinement to ndeni pour na mo garder quoi en tout cas yeye okutika na parler chez moi okutika de noyemba ouais la travailler à Gandela bengi guitariste na moko la bengi chanteur na moko travailler ici bala na mabaka bakena bon tena travailler à penza voilà leader siko nabi banzembo ozo beta
ezaka mingi banzembo ya emene ya po uti pa emene ya to banzembo na yo moko pe eza vraiment ça banzembo te quand on a vu que album na Maxi Single kasi na Maxi Single wana ozobeta banzembo ya emene ya po tomoni bato ebele lelo bakomosala ba remix bakoma reproduire banzembo ba leader ba artiste yo po osalaka bongo to obeta ba nouveauté na nzembo bocho Congolo na beti moi extrêmement moqué ya papa na ngai le tumba simao oyo papa sa maman la salle intervention donc père son nom papa de beti nzembo masu ekonana lwaseba ebeti masu ebungi na kati ya londende nga na libongo na leli yo bojo na ngai papa sheri okendaka malamu bwale elaka yo komelaka nga soki yokomi nayeba bolingo oyo sikoyo tinasala sikoyo na wana na kati ya nzembo ya bojo okotisi mwa nzembo akala sikoyo na nzembo sikoyo ya rêve d'amour nakoti sikoyo bapanzi ngai sango ya famille mobimango yo nazanga kutu bambongo kondolo kutu nzimu donc wana mpenza ezama na kati ya bochoko donc nasali mwa po ezokisa mwa baidentité quoi sikoyo mpo nini oponika banzembo wana tomoni na nzembo ya omso wana sangwa mabala et puis mbole nzembo ya lutumba mpo nini oponika banzembo wana ekota na banzembo oyo ezosala te mpo bongo nde baba grande mpo bongo mpenza mpo bongo nde babimisa mpe basala banzembo moko boye oyoka te osheri nanga sali mino nga na osala banzembo keko etikala immortel ki ata lobi kuna na kozala te mais baresu te petro mpenza betala musike ya biala na molokolo bato bapote donc mabe mpenza eza te voilà leader toyini toyeba na olobi ozobeta mpe na banzembo na yo moko na kati ya bina file kombo album bina file ya single est ce que oza na bato lokwa baparoli otravaillaka na bango to yo moko nde okomaka banzembo na est ce que esalamaka mpena nze nini kokoma banzembo bon pour l'instant nzembo oyo nabeti eza na banzembo na nga moko oyo mpenza inspiration mpenza yaki mais prochain album nde travailler pendant la parole mais pour le moment des albums on a minute sur album ozobeta yo moko ndimto composer banzembo yo moko ndimto sali nyonso ba mélodie nyonso eza yo nyonso yanga donc muto bimako nzembo yanga a lubuter donc tokolo ba pesha ba leader sha ninga zana sala pe banzembo na nga nzembo na nga voilà eza malamu so eza bongo po to mona ba artiste ebele lelo ba yebi koyemba mais ye asombaka nika banzembo atavana parole eza malamu mpenza soki o travailler banzembo wana yo voilà tozokoba na émission na biso malgré opousse bilili mwana mpuyeyo azosala nga scène na sima caméra ete tozali bongo kopusa na bongo na suka manaka na biso kasi yamba kosukisa leader oyebisa biso à part musique ozobeta ambition na ezala osala susu nini ozala su nani maloba na mboka bon nayebisaki yo déjà nabenga oyo dali début émission mpo otunanga dali question onga na bulaki nazala grand artiste na kati ya monde oyo mpe na kati ya moko okongo nasesi mpe opportunité lokola na bave na nga na bamasa wana basaison wana natunaki question na musique nalobaki ambition no na musique siko nabi à part musique ambition na eza dona obeta noka musique ti okufa ti okende esili to naza musicien na musicien mais à part musicien bakopa mike ekozanga te mpo yebika ndenge ezala po musique ntango osala ntango ozobala na musique fosala mpe otonga peti otonga bapalin mpe baka osala musique yo fotonga denazwa mpe denakoti mpe bala ekotela mpe la po injour mpe po musique tokoma momo mpe banini pokoko obeta sute baplan wana esa nini ekotisa bala donc ambition na voilà leader tokoma na suki émission na biso tosenga oka otala caméra ya opousse bilili osenga na bato baotala biso na monga oyo basabone na chaîne na biso Congo Conscient TV et puis bapartager émission baotala lelo et puis babotisa la secteur na bato to baola na ngai donc Calgary bana Calgary quoi mutu ayembi bocho Congolo monument vivant quoi donc on l'appelle un monument vivant de l'essel donc petit noyé Chaban noir ça veut de guerre donc des secteurs na bino bana Canada secteur na sous na bana France Paris, Suisse, Switzerland, Belgique quoi. Où ils ont Chaban nous c'est tout besoin de la minute où abonner peut-être ma chaîne pour partager peut-être Congo Conscient TV. Donc ils ont ils sur faire dans quoi.
so bon bo ils ont un numéro contact nous ça plus 243 84 45 41 579 la bande le sous plus 243 89 pardon 84 85 de na robosana plus 243 84 45 41 579 quoi donc il y a des gars dans les salades donc bojo comme le chaban na bosante nda ilu na première de Belgique quoi bosante que leur VIP na bosante Ange Tunani boss Ange Tunani le grand producteur diplômé Grâce Vice petit noyau yo fait na dépôt la Kangave on a produit au Chabani Grâce Vice producteur diplômé secteur noyau on a fait Kalaté ba plaisir la bosante que leur VIP tout va soutenir qui que c'est mené à petit na bino ba no soutenir qui que c'est mené à petit na bino yo la bosse était fait na présent na joli mobile la baki amen et c'est ton esco zali maman est belle la bosse était na kati ya kinini awa kwa kinyante to ko bossa na bango te bato ba soutenir ngai le boss Richard Bikakala fait yo moto ya ntima quoi kala te no yebi no banga na nzembo papita mbalikana di fait père basindi maman milita la bosse était secteur na yo da journaliste kuti mayala ye penza chaque temps pratique na te secteur na nous avons mis ce lili pour signer les gars le secteur tout balandi sur un moment de la chérie a bien au bas du bande ya mboka na au bana kin secteur na bino donc to bosanité les condoléances na fait na biso na wa mufu mabanga moyo acho binisa grand frère na quoi na wa mufu mabanga moyo ba mes condoléances c'est ce que vous allez grand frère to bosani pesute Victor Musaki biona bango somba te ka sumili te ka en tout cas mes condoléances de la famille somba te et c'est très nice que ça merci voilà leader to zo sur cette émission na biso ma question suka to moni o sa musano bien on a bien le logo moi qui est Katina mais pourquoi pas o sanga na bandeko batikala na Victoria otana ka kombo te na Victoria tikala ki juste ka na otombola kaka kombo ya Victoria et puis ko simba susu musala o emene à sala qui pourquoi pas bosanga na pena force wana botumbo la Victoria maintenant o sanga est-ce que mona ba yu matin bona ba bandoki yo mona ke tumala ma ke sanga na bandoki na ndenge ni tozana écran onda tizo tala biso yo zo prouver que basa bandoki na ndenge ni po basala loka ba do tout fait toi la Chabani na étoile na ndenge ni expliquer bandeko voilà basa do nga ko sanga na ba faux chanter ko basa tema mabe donc yo confirmer les cas que bon basa ba faux chanter baba faux ba chanter pour la télé banzemo mais est-ce que ça na loko moko télé ka entre bino et sali ba querelle boeto ni penza basa mitema mabe biso ba combattant biso physiquement et spirituellement donc ba wa ligne ka ye qui que ça mais que ça le baki vous ba faux chanter yo mo te que ça akufa ayema na bango te pour ni ba yebi ko yemba te ba yebi ko sa tana ba focalité bon boy disi simi salama ba yema na disi simi te banani de ba yema na malgré l'image ba yuma wana ba yemba te donc que ça boy de ofula bon pas boniki ba na capacité wana te biso to ba capacité wana ba combattant biso ba physiquement spirituellement mais ba longa ka te yo to mona ki via d'ailleurs to sanga ba yuma te on a benga na sala masona nga continuité na nga mais ba oyoka mon to bina philosophie bina bon senti que banzira na kei bon baza ba capacité na te de ba comment de ba vibratoire ba pentatonique ba dribble o bon baza na ngote ba ba yima ki budi do ba meme ouais donc o sanga ba yuma te voilà matondo mingi ya solo to yambaki pona bino artiste Chabani Wanks leader ya vibration Eleison eza bongo vibration Eleison kombo ya orchestre na yende to beti masolo ya musique to beti masolo ya parcours na yepe to beti masolo ya ambition ya nyonso ya zo préparer en tout cas eleki kitoko makasi to kolemba te na ko yebisa bino s'abonner na chaîne na bino Congo Conscient TV bozo temps ya ko partager vidéo bozo tala lelo po ya monde osala vraiment promotion na biso. Merci mingi matondo na bino bopesaki ngonga pe tango bolandaki biso tozongisi matondo na Canada bojo kongolo yenga masolo ya kati balobi ndenge ozosimba masolo simbaka masolo po anini te yenga kubi tour du monde babi okomi tour du monde pour c'est partout dans le monde yozana biso po anini te longo ki mabel anen na Montréal na Canada na bosani te grâce Kabila patrona ozana na Québec na Canada na bosani susu te ne makwiza mbasi
toujours na Canada bino de soutenir biso vraiment bambote na bino pour anité na France na moni Dorbish Ndosimau balobi Diezola na London tozana o elongo talaka ka Shabani Wangsi yo tchaye maboko ndenge tchaka e bino nyonso bolanda ki biso vraiment tozongisi matondo botikala toujours scotché na chaîne na biso sur www.7 na obo sa TV so soutenir na Chiko Sengo Chimakolo ma beleve na bi yo na bakati ba pari go batizanga ka chanter vena na Chiko Sengo Chima na obo sa ko ma père na kati ba pana ma façon na tinyo maloba o répondanga ve en tout cas confirmer si là ozo ga petit na en tout cas le secteur na merci voilà to comme na sous émission na biso na zongisi merci mingi na opus bilili yem dasali ke bozo biso kitoko elengi boina banda kuna bino ba image bien bobo zonka ka pana ye balobi ye yo bonu ka luka opus bilili azalaki ye moko tazaki assister na tata magamba magar ba on mbasali vraiment bozo biso kitoko ya solo kimia etika na mabota na bino tokutani na mikolo nazali ko yande telobi ciao. Bouger te comme n'importe quel balobi tant au quotidien tikali mbala moko na Congo Conscient TV vous s'abonner massivement balobi information que ça politique théâtre musique en général tout ça avec lui-même les boss Bojo Kongolo 001 balobi 001 Bojo Kongolo balobi non y a pas toi y a que toi hein Congo Conscient TV y a mon chaîne ya malonga to ninganati Misoga. Holo corpo ta tikema. Holo corpo ta tikema. Holo corpo ta tikema. Takema. Holo corpo ta tikema. Holo corpo ta tikema. Holo corpo ta tikema. Takema. Tu savais pas le bindou. Vraiment c'est toi mon ange. Bazobeta na miso na tamawati konko serangai biso abande topona mama Congo Conscient TV ya biso moko 001 na biso nana bondele ngai Congo Conscient TV balobi ya biso yango 001